Récupération, donc moi et Amas pour récupérer. Bon, il y a aussi la semaine au thème, bisous pour clôturer. Programme la bisous, donc moi la bisous et la récupération, bisous pour clôturer en gros la semaine Oyo. Donc la GNP, la prière, car la Nengue dans le bac, d'autres fois, il y a que Nengue, il y a soit à la qui coloba dans ma disciple, naïe, que. Ba sort ya ba démon oyo et bimaka na ba jeune pe ba prière. Amen. Alléluia. Azo lokumu nzambo wa saliete ngai na yo tozala na bomoi na mokolo alelo pe tozo ndima ete a kosala. Amen. Amen. Totangi liloba na nzambe, totangi 1 Samuel chapitre 9 pe totangi verset 3, totangi verset 6. Puis la 7 et puis la soukha, tout à l'heure, verset 20. Donc, 1 Samuel chapitre 9, verset 3, verset 6, donc 6 à 7, et puis la soukha, tout à l'heure, 20. Je lis la parole du Seigneur. Amen. Verset 3. Les ânes de Kis, père de Saül, s'égarèrent. Et Kis dit à Saül, son fils, prends avec toi l'un des serviteurs, lève-toi, va et cherche les ânes. Verset 6. Le serviteur lui dit, voici, il y a dans cette ville un homme de Dieu, et c'est un homme considéré. Tout ce qu'il dit ne manque pas d'arriver. Allons-y donc, peut-être nous fera-t-il connaître le chemin que nous devons prendre. Verset 7. Saül dit à son serviteur, « Mais si nous y allons, que porterons-nous à l'homme de Dieu ? Car il n'y a plus de provisions dans nos sacs, et nous n'avons aucun présent à offrir à l'homme de Dieu. Qu'est-ce que nous avons ?» Verset 20. « Ne t'inquiète pas des ânes que tu as perdues, il y a 3 jours, car elles sont retrouvées. Et pour qui est réservé tout ce qu'il y a de précieux en Israël ? N'est-ce pas pour toi et pour la maison de ton père ? Parole du Seigneur. Amen. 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 Zambé a pambola ilobanaye. Alléluia. Awa ndenge tolu tu kotanga. Donc on a verset 3. Awa baza pour expliquer. Biso ndenge banes ya papa ya Saul et Bungaki. Donc et Bungaki. Et puis papa naye atinda kiye. Donc après ça qui est serviteur moko oya pokai pour accompagner pour bakende koluka ba neswana ba bandaki koluka soko tangi na ba verset 4 au kiti pour comprendre donc au monde kuna bible za ko expliquer ndenge ba tambolaki partout ba tamboli ba kiti pays ya Ephraim ya Benjamin ba kiti donc au monde ba tangi ba mboka
moi ebélé ba secteur ebélé o bango ba luki ba luki ba luki ba zoa kité. Donc ba luki na façon nyonso ba tamboli ba tamboli ba tamboli oyo bango ba perdra ki oyo bango ba zala ki koluka ba zoa ki ya moté. Si tu as un total na verset 6 na verset 6 kuna netozo mona serviteur oyo atambola ki na Saul ndazo ye bisaye ke na mboka oyo ezali na moto moko soki tokutani na ye ye au moins akoki ko indiquer biso ou akoki ko orienter biso ou akoki ko expliquer biso malamu ko lakisa biso esika nzela nini oyo ngai na yo tokoki kokende. Mais na tongo ya lelo ngai na yo tozali na besoin de ya molimo musanto po eta kokanda ko conduire biso na nzela oyo ebongisani. Alléluia. Esika oyo ekomema nzela oyo ekomema biso esika oyo tokokende po tokokanda ko récupérer oyo nyonso to perdre ki na tongo ya lelo. Moto na Nzambe aenani serviteur aye Saul aebisi ye na verset 7 tozana eloko ya ko pesa moto na Nzambe te tozana ngote parce que biloko deja tozana ngo toze biloko to memaki lokola ba provision ou lokola biloko tozaki nango ezali susu te. Mais na tongo ya lelo ndeko lange loko ngala nina ebisa yo na tongo ya lelo yo moko zali libonza. Alléluia. Mikomi sa sacrifice. Alléluia. Yoko ko zala li bonza. Bien que serviteur aye bisa kiye ke ngayi ya kokai ko sala ba akokai ko debuye po ba kokana ko zwa biloko o ba kokai ko mema na mosali na nzambe. Bien que ba kenda kotala mosali na nzambe maboko pa bate me na tongo ya lelo ngayi na yo tozali li bonza. Verset 20. Tanuk apre na ba apre ko kutala na mosali na nzambe mosali na nzambe abali bala moko koyebisa ye koyebisa ye ke ba nes oyo yo zoluka ba biloko oyo zoluka esi ozwi yango. Haleluya. Ozwi yango donc ba sango oyo moto na nzambe akomi koyebisa ye Saul ezali ba sango oyo Saul a rekipera ki kaka ba nes te mais azwa ki plus que ba nes. Haleluya. Haleluya. Azwa ki plus que oyo yo ye azala ki yukoluka. Parce que zala ki pamba te akoma ki ti na kati ya mboka wana. Donc zala ki nde na plan ya nzambe. Haleluya. Nde kona ngayi na tongo ya lelo. Ngayi na yo tozali peka alokola Saul. Na tongo ya lelo. Toye koluka. Toye koluka. Tozali koluka. Ko rekipere oyo ngayi na yo to bongisi. Oyo ngayi na yo to perde wana yango nde na tongo ya lelo toye koluka yango. Saul soki atuva ki oyo yazalaki koluka na bamboka nyonso oyo atikaki Saul alingaki kokoma te ti na mboka oyo moto na nzambe azalaki. Donc alingaki soki atuvaki ba nes neti a ba pays batali ezoleti ba pays na ya Benjamin peut-être soki atuvaki yango deja na pays ya Benjamin mais na ville oyo Sanani Samuel azalaki Saul alaka komana ete. Donc alaka trouvé directement azongi mbala moko parce que ya yela ki ne banesse. Donc ce que Nzambe permettra ki que Saul atambola a trouvé te a komati na mboka oyo Saul Samuel azalaki ezalaki ne na plan ya Nzambe. Alléluia. Alléluia. Ndeko na ngai yango na lingi na ye biso na tongo ya lelo. Programme oyo to bandaki yango depuis début ya mois oyo. Ce qui Nzambe a salaki que peut-être on récupéré peut-être dans ba jour oyo to bandaki wana peut-être semaine oyo ya jeune prière on va ko koma yango te. Peut-être ce qui Nzambe sali que on koma ti na mukolo ya lelo ti on kota ti na programme ya lelo oyo to bandi oyo ya semaine oyo. C'est que Nzambe za na eloko ya malamu aza ko bombela yo. Donc au bombelo on les ami kaka te yo ko récupérer o yo zo luka. Mais na yebi na zone di make, so ki a permettre o komisa o ezali semaine o yo, ezali pona nini po ya zo bongisela yo plus que o yo yo perdre. Alléluia. Faut ko zala na kondima. Alléluia. Il faut ko zala na kondima ndi ko langai. Ni faut ko zala na kondima. So ki Nzambe a permettre. O sambe lo sambe lo sambe lo sambe lo sambe. Alléluia.
Mais au monde a résultat, au monde a c'est comme si. Et ça n'a tina. Et ça n'a tina. Donc, ce qui a mis miotio comme à la semaine, c'est que ça n'a oyo. Il y a un nez oyo yé à bombéli. Il y a un nez oyo zambé à bombéli. Que oko kanako récupérer plus que oyo yo au père traki. Zambé à pamoula yo balaye. Amen. Zambé a salé la biso ya ko kamo na semaine oyo. Alléluia. Zambé a mimoni sa na semaine oyo. Amen. Zambé a ko kisali lobana ye na semaine oyo. Amen. Na kombo na Yesu. Merci, Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Tozo ko banso na ndai na présence ya Zambé. Adam Zambé. Adam Zambé oyo tozo ndima ete a ko salé la biso. A ko salé la biso. Quand on est dans la salle, Saoul a entendu la vie par Nes, il y a Tata Naye, mais Saoul, à côté de la Nako, il y a Moto Nanzambe, le col à Moto normal, le col à Mouana, il y a Tata Naye, mais Kopima, il y a Tata Naye, il y a Moto Nanzambe, il y a Tata Naye, Abimaki roi, alléluia. Abimaki moto azalaki roi, alléluia. Tozo kwa ke nzambe, oya komi si biso, na semaine oyo, akosale la biso, koleka oyo, ta ima ni tousa. Alléluia. Azwa lokumu, azwa lokumu nzambo. Tozo koba na présence à nzambe. Totangi psaume, psaume chapitre 9, verset 10. Alléluia. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Azanzam. Azanzam. Je lis la parole du Seigneur dans Psaume chapitre 9, verset 10. Amen. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse, parole du Seigneur. Amen. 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 Alléluia. Nzambe a zwa lokumu ndeko langa tokena kokumisa nzambe. Tokena kokumisa nzambe nzambo ngai na yo toyeko yeka maliboso na ina tongo alilu. Alléluia. Nzambo esika ngai na yo toyeko luka protection. Esika oyo ngai na yo toyeko batama. Esika oyo ngai na yo toyebye te toko trouver solution na ba problème na biso. Esika oyo toyebye te soki to batami epai na ye monguna akozala. Na autorité te du colonna bomo ina biso na tongo le lom de kolanga ke ndeko pambola nzambe nzambe a batelio lisusu nzambe a sepeli ete mokolo alelo yo mona yango nzambe a sepeli ete ozala na bomo ke ndeko pambola nzambe wana nzambe ozondi maete akokokisa oyo ezali liloba na ye na vie na yo nzambe oyo azali mwana na moto te po ete akokanga kokosa nzambe oyo azali fidele na maloba na ye kende kopambola ye kende kokumisa ye mpona oyo nyonso asali na bomoi na yo po ete abateli yo ndeko na ngai te olalaki soki ndenge nini me yokumisa nzambe parce ke oza na bomo bao nyonso balukaki yo na butu ya lelo bakoki yo te po ete oza debu molongi eza nde ce qui est long, c'est pour être exempt de la longue. Pambolaye, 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 Zambozo di maete, ako sale la oya mine, ako tika yote na chunda semen fol, ako tika yote na mukolo ya lelo, pambolaye, Zamba solo, Zamba nguya, Zambe monene, Zambo aza kapabe. Zamba ma kasi, Seigneur na pamboli, Seigneur na netosio, Seigneur na kumisio, Seigneur na pamboli, na pamboli on zamba doba, na pamboli on zamba dika, na pamboli on zambo atonga mbia, mokeli ya mikolo na si, zambo akela nyonso, zambo asimbi nyonso, na nguya ya loboko na ye, zambo a makasi, zambo oya makasi, oya tonda nguya, na pamboli yo. Na kumisio, na netolio, na mokolo ya lelo, wento la musingai, osali ete nazala na bomo, osali ete na loba, osali ete na tambola, osali ete na bouge, merci Eternel, bona vie à ma soeur, bona vie à mon frère, oyo sepeli ete, lususu lundi ya lelo, tozala ensemble. Na prière, ton pamboli yo, ton netoli yo, pour être bon bibiso,
Na église,
Zambe azongi selaka ou affaire récupéraka batu. Donc azongi selaka batu. Oyo ba perdra ki tant ou pe batu ba reconnaître o ezali ba faute na bango. Alléluia. Ya ke na tambola ki mabe o reconnaître o ezali ba faute na yo. Zambe a conquis que ça là que au récupérer oyo yo au père Faki. Na tongo le long de kolanga to kozala sincère du bosso ya Nzambe. To kozala sincère du bosso ya Nzambe. Ezali premier jour. Moko na biso ko kende kozala sincère du bosso na Nzambe. To ko kende ko yambo ko senga Nzambe bolimbisi. Pe ko kende ko loba ko bimisa. Oyo nyonso ezana kati na biso oyo ngai na yo to yebike ezali ko pesa Nzambe lokumu te. Pona ko boya ete ba faute na biso ekokana ko empêcher biso tokokana ko récupérer oyo to perdaki. Parce que ngai na yo tozali na besoin ya ke Nzambe a exauce biso. Tozali na besoin ke temu tokoti ndenge tokoti prière semaine oyo ndenge to bandi programme oyo. Tous en a besoin. Si semaine au récit là, Nzambe a yanolanga inayo. Ako yanolanga inayo ndenge nini, ya kenga inayo toko kana kumona ete to récupéré oyo to perdaki. Yango moko na moko kende kozala sincère, liboso na Nzambe. Moko na moko kende kozala sincère, liboso na Nzambe. Parce que ma faute, ma soumou, nezali ko empêcher biso. Des fois, tout le monde a le bon coin de ça. Ma faute, ma soumou, et dans un blocage. Des fois, entre le moto, dans Zambé. Toke na ko yambola. Toke na ko yambola. Toke na ko bimisa. Oyo nyon se zali na kati na biso. Enfin que zela na biso, et zala vert vert. Et loko mon côté, et kokana ko empêche, que Zambé, a kokana ko sou, na biso pote to kokana ko récupéré, ou te perdra ki, na kongo na esu, zala, et kona gai, ou de la, ou de la, de kona gai, zala sincère, mi bosso na Zambé, zala sincère, mi bosso na Zambé, parce que Bible zali ko loba ete, oyo azali ko bomba ma ben a ye, a prospera kate, oyo azali ko bomba ma ben a ye, a kenda ka di bosso te, oyo azali ko bomba mabena ye avansaka te. Ndeko na ngai tokokende na kobimisa. Kende na kobimisa. Kende na kobimisa. Kende na kobimisa. Oyo nyonso yo yebi. Oyo efandi kati na yo. Oyo efandi kati na yo. Oyo yo yebi ke. Eza kosepelisa Nzambe te. Ke ezalaka lango ya Nzambe te. Yo bimisa yango. Pesenga Nzambe bolimbisi. Wese loko moko te. Ekokana ko empêche yo. Okokana komona loboko ya Nzambe. Na tongo alelo. Na tongo alelo. Ndeko na ngai yambola. Atango yo yebi ke. Osalaki yango. Moto azalaki te. Osalaki yango. Ozalaki yo moko. Me oyebi ke. Oyo yo salaki wana. Atan ke mola na Nzambe. Okokaki kosala yango te. Yo ndo yebi ndeko na ngai. Yo ndo yebi ndeko na ngai. Ngai mpe nami yebi ndeko na ngai. Na tongo alelo. Tokokende na kokanga monoko te. Tokokende na kokanga monoko. Toko kene na kopimisa, toko kene na kopimisa, toko kene na kopimisa. Enfin que ngai na yo, toza la pepele liboso na Nzambe. Enfin que ngai na yo, toza la ba irréprochable liboso na Nzambe. Enfin que ngai na yo, eloko moko te ekokala ko empêche ngai na yo, topisa bolamu na Nzambe na semaine oyo. Alléluia, pwete Nzambe yo ka ngai na yo. Yambola ndeko na ngai, yambola ndeko na ngai. Atobimisaki na motema, atobimisaki na monoko te. Me opansaki mabe, opansaki mabe, opansaki mabe, opansaki mabe. Ndeko na ngai yambola, kende ko renonse, kende ko renonse, kende ko renonse na yango. Zamba kokala kolimbisa yo, Zamba kokala kolimbisa ngai. Na tongo alelo.
lelo, na tongo a lelo, na tongo a lelo, na tongo a lelo, poeten zela, ezale la biso polele, poeten zela, ezale la biso polele, poete oya yaka kwa kize, azwa zelate, azwa malobate, azwa malobate, oye koki ko permettre ye, aluka a kize nyanya yo, na semen o, yambola, yambola de kolokai, afin que nous allons libre, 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 libre pour la congéler, libre pour la copier, propre libre la salle, propre libre sur la salle. Alléluia, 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 alléluia. Na kombola Yesu, na kombola Yesu, na kombola Yesu. Zambo alimbisaka, zambo alimbisaka, zambo alobiete, zoto yango limabela yo, ki azali juste pe fidèle pour la kolimbisa. Seigneur, mona ngai na tongo alelo, papa mona ngai na tongo alelo, papa na eko yambola, o nyonso na sala ki epesa ki olokubute, o ezala ki contre volonté na yo, contre liloba na yo, o ezala ki a yo te, o ezala ki a yo te, papa limbisa, papa mawana. Yo, du colonne à Bobo Inanga, papa Mawana yo, du colonne à ma soeur, papa Mawana yo, du colonne à l'Ibotananga, Mawana yo, colo, du colonne à Banananga, Mawana yo, colo, du colonne à Faminanga, Mawana yo, colo, Mawana yo, Yahweh, Mawana yo, colo, Nathan Walero, papa Salabi son Golou, papa Salam ma soeur Golou, Salam mon frère Golou, Salam mon frère Golou. Yahweh, libisa éternel, libisa Yahweh, papa yoka mawa, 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 ma peine a bisoté Yahweh, et qu'on a la quoi empêcher bison colo, donc on a la quoi bika bolandu na yo, Seigneur yoke la biso mawa, yoke la biso mawa, ata même ho to saladi, to yeba qui ete, na identité na biso, yaki mwana na nzambe, to kokati ko sala. Mais Yahweh ton saladi, papa ton saladi, oh yes, c'est béni sa cuyote, oh yes, c'est béni sa cuyote, papa ton bel élément à la yo, papa ton bel élément à la yo, n'attends-moi les locolo, n'attends-moi les lo Yahweh, n'attends-moi les locolo, mawana yon denza, mawana yon denza, n'a lo sambo ya le lo, n'a lo sambo ya le lo, ton bel élément à la yo, amen, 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 alléluia, merci Jésus, alléluia. Merci Jésus. Alléluia. Tout à l'heure, Romains chapitre 8, verset 11. Alléluia. Je lis la parole du Seigneur dans Romains chapitre 8, verset 11. Amen. Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité le Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous, parole du Seigneur. Amen, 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 alléluia, alléluia. Awa liloba na Nzambe eza clair. Soki molimo ya oyo alamusa Yesu kati na bakufi, alléluia, azaka eza kati na bino, alléluia, afandaka na bino, azalaka na bino, alléluia, pe molimo wana ekozongisa na bomoi mizoba nzoto na bino oyo ekufa. Alléluia, yango nde lilobo ezolobela biso. Ce qui m'a dit, c'est l'amour de Yesu. Et l'amour de Yesu, quand il y a un coup, il y a un Saint-Esprit. Donc, il y a la capacité, il y a un compte, même la seille à ma belle, qu'il ne soit pas ébembe, qu'on pense à un bon mot, pe ébembe, on a raison à un bon mot. Que ce qui m'a dit, c'est que ce qui m'a dit, et que ce qui m'a dit, c'est que ce qui m'a dit, alléluia. Alléluia. Dès que l'on a dit, on a besoin de mon limon en Zambé. Alléluia. On a besoin de mon limon en Zambé.
ndekolangai na semaine oyo. Na semaine oto zana moni besoin moni mona nzambe poto sala ba prière oyo kaka biso mo kote. Poto sala nyonso toko sala na semaine oyo biso mo kote. Parce que ceux qui te l'ont dit, tu es dans la même place, tu es dans la même place. Tu es dans la même place pour la vie déjà bitumba oh nga ina yo to zana yango eza bitumba ya molimo eza nzoto te oh nga ina yo to zoluka to récupérer wana ndeko na nga eza na molimo nde to zoluka to récupérer donc to zana besoin ya molimo oyo eza makasi to zana besoin ya molimo oyo ne ki milimo nyonso pour être kokana ko sunga biso pour to récupérer oh nga ina yo to zoluka Bible le dit, ceux qui est allé confondre dans la catinabino, ceux qui est allé confondre dans la catinabino, mon livre est la Moussa Yesu Kachaba Koufi, et qu'on zongi sa paix, par d'autres nabino, nabomoui, oye koufa, nabomoui. De kolanga yo moto yebike, relation na yo, na molimo na nzambe ezali moins compliqué. Yo moto ebi eteza na makambu oyo yo ebi ke osalaki esali ke molimo monsantu na kati na yo a moto esala ko kita ou moto esala mo ko kufa ou yo moko ebi ke ndengo zalaki avant na ndengo zalaki sikoyo yo moko ebi ke eza ndenge mo kote na tongo ya loko luka ko ralime lisusu moto wa enfin que mon limo oyo et la moussa qui y est sous katia bakouf et qu'on kana koza la actif na bombo ina yo po oyo nyonso yo okoloba na semaine oyo ke ba prière na yo eza la ba prière oyo eza li conduit kaka na mon limo lanza po ete mon limo lanza benda yebi même profondeur yanza Molimo na nzambe na yebi ba jarmini ya priye o nzamba yo kaka. Molimo na nzambe na zana kapasite ya kosala ete maloba o yo koloba. O yo ngala koloba eke neko no touche nzambe e touche o ezali nzambe po ete nzamba kukala kosale la nga ina. Kaka molimo na nzambe na yebi. Asondaka memu profondeur ya nzambe. Men nzambe o babebi ezali en sondage. Men Bible ezali koloba ete molimo na nzambe. Et son daka même profondeur yan za. Donc inga ina yo ebongi inga ina yo na tongo ya lelo to sala molimo wana confiance. Pe to sala peine na yo. Yo moto ebi ete molimo e sali kokita. Yo ndo yebi, o yebi muke moto wana o ezala ki pum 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 pum. Eza ya kokita na tongo ya lelo ko luka nisusu ko pelisa ya mo. O ko pelisa ya mo. Me yo moto ebi ke moto na o eza ya ko pelate. So ko yebi ke na kati na yo. Ezala makambo mususu ekomi ya kokufa. Okobele na molimo wana. Enfin ke kokana kobanda kozongisa na bomoi. Oye komi kokufa kati na yo. Eko kana kozongisa na bomoi. Oye zo sala misusu te na kati na yo. Eko kana kozongisa na bomoi. Oye yo moko bongo momo na eto sali susu na kontroli na yango. Toke na kobonde na kombo na Yesu. Neko na ngai bonde na. Bele na molimo na za. Ako kala kosunga yo, akonduire yo, pe ako kala kozongi sa bon moi, oyo nyonso kufi na kati na yo, na kombo la Yesu, to bonde ni aleluya. Sa la pelle na molimo la nzambe, bele na molimo la nzambe de kolangai, bele na molimo la nzambe na tongo a lelo, bele na molimo la nzambe na tongo a lelo, bele na molimo la nzambe na tongo a lelo, molimo la nzambe, oye kotaka partout, oye zongi saka na bon moi, oye kufa, oye kufa, oye kufa, Oye, comme ici, on ferme. Oye, comme ici, on ferme. Oye, comme il faut ça, là.
Alléluia. Alléluia. Ne konanga yo zali ko reconnaître que na bobo ina yo eza na domaine moko ya vie. Una domaine moko ya vie na yo. Ne konanga ikufa nde koti. Kufa nde koti. Ne konanga ibanda ko bele la bomoi. Alléluia. Bele la bomoi, bele la molimo mo santo. Amema bomoi, ape sa vie. Alléluia. Na domaine oyo yo yebi wana. Oyo yo yebi nde konanga yi. Kozala na kata distraction te. Kozala na kata distraction te. Bele la moni mon ensemble. Loba na ye ayana tongo a lelo. Apes bobo. S'occupe na libala. S'occupe na domaine amo ya makambo a libala. Ya yo deje koufa. Ya yo vi e salakate kote wana. E koma loko makambo moko bo e obosana. E koma loko makambo moko bo yo moko moko mako eba ete koto yo a o simba kate. Bele la moni mon ensemble na tongo a lelo apes a bobo. Soko ebi ete na santé na yo. Na santé na yo. Eza na parti moko ya nzoto na yo. Que tout fané comme au kota, tout fané comme au kota, yo moko zomona, o yebi, ndenge sarata yo, na tongwa lelo, bele la, moli mon ensemble, ame ma bomo, s'occupe la vie à bal, na moussala, yo moto yebi ete, kobota, o sali nyoso, o sali nyoso, o sali nyoso, o zomona ete kobote zate, bele la, moli mon ensemble, na tongwa lelo, ape sa bomo, oh Jésus, merci. Marie est la vierge. Marie est la vierge. Marie est tout notre ange. Alors viens de quoi ça la mandémini. Alléluia. Ange a émis ça qui est. Moli mon sang de quoi a couvert lieu. Alléluia. Moli mon ensemble de quoi a consigné lieu. Alléluia. Belle la moli mon sang tu n'as ton voile l'eau. Belle la moli mon sang tu n'as ton voile l'eau. Aya ko sala ya ko kamo. Aya ko sala ya ko kamo. Aya ko sala ya ko kamo. Ako sale ako kamwa na vina yo. Ame ma miracle. Ame ma miracle. Ame ma miracle. Parce que zemi ya Marie eza miracle. Toki ko explique ya bote. Me bele la moli mon anzambe. Ame ma miracle. Moko na bombo ina yo. Oye to change vina yo. Da tongwa lolo de konanga. Zonde la. Alléluia. Talisa. Talisa nzambe. Lobande konanga. Lobande konanga. Lobande konanga. Lobande konanga. Kozela mama Marlene te. Asambela nesika na yo. Ya kokolo loba. Akokolo loba makota la limite. Yo moko s'explique. Bene la moli mon ensemble. Ame ma bombo. Ame ma bombo. Alléluia. Yenda yebi. Yenda yebi. Et si tu kufe comme une cocotte à wana. Ya yebi en mon malam. A yebi en mon malam. Talisa, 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 belle la moli mon ensemble, belle la moli mon ensemble, ame ma bobo, ame ma bobo, ame ma bobo, na domaine wana, oye la si batte du sousou, oye la si batte du sousou, oye sali tout, au forcé, au forcé, au forcé, au forcé, au forcé, au forcé, non, non, toi, et ba ete, ava na zaya kosuka, ava na zaya kosuka, belle la moli mon ensemble, ame ma miracle. Ame ma miracle, ame ma miracle, au nom de Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Merci Jésus. Alléluia. Alléluia. Dès qu'on a un européen, bon de la bonne journée, alléluia. Bon de la bonne journée, alléluia, de qu'on a un autre. Bélé l'ensemble. Nzambe a kota mbisa yo na mkola yo. Nzambe a zala na yo. Nzambe a ya na sekour na yo. Ozala yo mokote, bisika nyoso koleka, nyoso kosala, ndeko nanga esimba. Oyo akoluka kote le nena ona journal lelo akoya liboso na yo na kombo na Yesu. Ndeko nanga tatola yango, tatola yango. Oyo akoforme complot nyoso ya compliqué. Oyo nyoso akozala contre yo. Oyo nyoso akoluka échec na yo. Kena mokolo lelo akoya liboso na yo na kombo na Yesu Christ. Bon de la bonne journée, Yahweh Adelo. Alléluia. Éternel Dieu, Yahweh, Papa, merci. Oh, Kolo, merci. Merci, Éternel. Kasi Kolo, merci que vous avez dit Kolo Adelo. Oh, mon bâton dit Madame Ozayo. Mon bon dit Madame Ozayo. Mon nom ici est Zayo. Mon souvi est Zayo. Mon bien ici est Zayo. Seigneur, t'as volé la vie. Zala na biso bisika nyoso. Mais si la nyoso to kokosa, ba demanche to kosala. Seigneur, na kokota o ba bis, ba metro, o ba taxi,
Éternel notre Dieu, Papa, voici encore une nouvelle semaine au Yopesibiso. Semaine de jeûne et prière au Yop. Seigneur, j'ai prié ce matin que le Saint-Esprit donne à ma soeur, donne à mon frère la force pour continuer cette semaine d'être en forme. D'être en force au nom puissant de Jésus. Que le Saint-Esprit nous donne la force du buffle, de pouvoir tenir jusqu'à la fin de la semaine. Amen. De pouvoir gêner, de pouvoir être connecté au ciel. Amen. Jusqu'à la fin de cette semaine au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Je prie éternel, toi qui ouvres le ciel, toi qui fais pleuvoir la pluie, Seigneur mon Dieu, la semaine haute, au Fumula Nicolo, au Blo Kisamboula. Mboula Yassika, afin que tu récupères, oh non, surtout au Père Daki, dans le domaine physique, dans le domaine spirituel, dans le domaine de la santé, dans le domaine de la finance, dans le domaine de ma bala, Seigneur, tu récupères, oh ton Père Daki, dans le domaine de la Missala, tu récupères, bah, oh, bah, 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 récupérer au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Amen. Le bon qu'on a eu à et la biso, semaine au mouvement de l'étoile. Visitation la yo, et la partage la biso. Papa, moko na moko, oyo a koti na programme oyo. Papa, ti esi la abima nenge a kotite. Et loko ya sika e bima, makamu ya sika e salema. Ba miracle, ba visitation, ba restauration e salema au nom de Jésus. Au nom de Jésus. De la même chose, Seigneur. Salut la kenega la pona konuka ba anese. Mais a zonga ki kaka la ba anese te, kasi a zonga ki roi. A zonga ki elege. Papa, nenge to koti semaine oyo. Amen. Aussi les avoir la vision à récupération. Tobi Makaka la récupération. Parce que Tobi Mana Oyo programme qui prend la vision en 2021. Amen. On va la visiter. Moi, on a beaucoup abîmé. N'a pas bénédiction de plus. N'a pas visitation divine. N'a pas miracle. N'a pas témoignage. Vous soussous. Et ça la partage la vision au nom puissant. Au nom de Jésus Christ. Papa, donne-nous la foi. Amen. La foi qui ne se branle pas, mais la foi qui demeure ferme pour aider mon corps dans mon corps à témoigner mon élément. Amen. Merci pour ce programme. Merci pour cette nouvelle semaine. Merci pour cette journée. Que ta main puissante nous garde et nous conduise au nom puissant de Jésus-Christ. J'ai ainsi prié. Je te bénis, ma soeur. Je te bénis, mon frère. Sois béni et rempli de bénédictions. Au nom de Jésus-Christ, amen. Amen, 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 amen. Amen.